Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Bon début de la semaine, pe meilleur vient na Balandia magazine Kinshasa na biso ezo le matin pour informer bino. Pe ko la kisabino ba voir réalité ya vie ya Kinshasa. To fongola édition lendi ya lelo na élément oyo. Chaque le 4 janvier ezalaka férié na RDC mobile. Et si kawapi ba congolais ba célébrer journée ya ba martyr ya indépendance, kasi ele kandenge ni journée yango bona na élément oyo. Janvier 1959. Il y eut 76 morts. Le 4 janvier, ezali date moko historique pour la République démocratique du Congo. Ezali mokolo oyo ba congolais nyonso bakanisaka ba héros pe ba martyr ya indépendance. Ezalaka un certain dimanche 4 janvier 1959. Révolution populaire moko et bandaka après annulation ya meeting ya alliance de ba Congo oyo babengaka abako na mokuse ezalaki parti ya fait président Joseph Kasavubu oyo azalaka premier président ya République démocratique du Congo. Meeting yango esengelaki et se déroulait na place Imika. Meeting ya abako et Salimakate pe ba autorité à époque wanande ba anilaka yango ba partisan oyo bayaka pona koyoka ba kondina bango ya bako ba sepelaki te pe bakomaki na kanda na époque wana na Kinshasa ex Léopoldville pe makelele e bandaka désordre et kotaki eye ko coïncider na ba supporters ya avec club oyo bautaka na stade Tata Raphaël et Sikawapi match monene et beta makakuna entre Vec Club pe na bandeko ya Mikado oyo Vec Club apolaka 3 buts à 1 pe ba supporters ya Vita déjà bazalaki na bakanda na bango uta na stade po arbitre babakisaki bango déjà méchant donc tangu bazali kobima bakutani na ba militant ya abako o babande déjà kosala désordre po bakonzi à l'époque bapekisaki meeting na bango ya abako basangani pe désordre et bandaki ba force de l'ordre ba hésitaki te ko beta masasi pona ko disperser batukasi lokola désordre et persistaki ba komaki ko beta même ba manifestant masasi désordre oyo selon ba colon et salaka 59 morts. Kasi selon bandeko ya bako ezalaka 120 batu bakufaka mokolo yango ba emet oyo ya journée oyo yaki ko permettre na République démocratique du Congo baya kozwa indépendance na bango le 30 juin 1960 na yango bakonji ba decidaka ki chaque le 4 janvier na ba congolais nyonso bakanisaka bandeko na bango oyo bakufa pona kozwa lipanda oyo lelo bonsomi tobengaka bae nyonso bazali kosepela na yango kutu na tina na yango Maréchal Mobutu Sese Seko Kukungwendo wazabanga asalaka stade oyo ezali na Pongabi ona kokanisa ba martyr oyo bakufaka pona bonsomi ya République démocratique du Congo na yango ba congolais 61 ans après indépendance Congo ezali wapi congolais nyonso esengeli asala réflexion pona ko apporter pierre na ye na édifice oyo ezali développement et surtout que mokonzi mboka souci na ezali ko développer Congo sur tous les plans. Kinshasa et l'équipe partout. Quelques Congolais oyo ba viva histoire yango na ba oyo ba yoka na masolo ba lobi boye. Reportage ya Peggy Lunga. Ezali mokolo baye oyo ba bundaka pona mboka oyo tozwa lipanda. Ndezali mokolo lelo ya moni toza ko pema boye. Donc soulèvement il va à partir de Mati Abako au Betamaka stade à partir de mon boulot bimand de pesa soulèvement populaire salama pour la bataille de besoin d'indépendance. Zaka Mati vite contre la match vite alors match comme Betamaka vite en 5 kana ya pour 3-0 ko bima bazo bima écoute la meeting moi dans sala mawana le soulèvement mama salami gendarme mais ça c'est beti likolo ya ndo soulèvement salama date à 4 janvier. OK, meeting on est qui à parti politique ya Bako ya ndo basala qui meeting dans sala mawana parti ya bakutani de soulèvement salama qui. Dès le 4 janvier 59 ezalaki na deux événements na mboka. Président Kasavu fait meeting na Imika na batna ngomba ya Bako na stade de 20 mai ezalaki match ya vita na Mikado so ça que arbitre ça vita contre match pesi mobulu pour na Imika
babelge baboyi Kasavubu basala meeting na Imika etala basipati ya vita bayoki ke kuna meeting eza sous te bakuta ba militant ya abako ya Kasavubu de pesi flamme est-ce que mabule banda mgongo yangwani match ya vita ebetamaka na stade Tata Raphaël bapolaka après babimaki bayako kuta abako tant vite politique bayekuna bakuta na bato bayosala meeting yana ya abako parti politique ya Kasavubu allez bakuti salamaki désordre makasi après tina vraiment les 4 ans soulevé le tina les 4 janvier journal lelo ezali journée ya martyr de l'indépendance eza pasi mpona biso ba congolais il faut toyebaka la histoire ya mboka na biso so tozoba histoire ya mboka na biso te eza nete tozoperdre culture na biso jour ya martyr de l'indépendance ezalaki mokolo moko ya mawa kotala bacongolais bakufa ebele likolo ya bacolon belge esengeli na biso tobosana te ezalaki mokolo ya match ya vita donc match ya vita polaki 3-0 yango kaka ebotamaki na papa match wana ebetamaki na papa Raphaël oyo tobengi 20 lelo tango match ebetami basupporter ya vita basepelaki te babimi oyo mitingi mpe ezalaki na imika ifale esalami te donc basupporter nyonso to basangani gouvernement bakolo basepelaki te babandi koboma bato ebele bakufaki ya fe Mobutu Joseph Mobutu kokongwendo azabanga yango akaniselaki bango asali stade de martyr eza mpona bango yango wana biso nyonso tokanisaka mokolo ya lelo eza mokolo ya feti te mais eza mokolo ya mawa eza mawa bandeko na biso bakoko na biso bayaya na biso bapapa na biso bakufa ebele le 4 janvier ezali mokolo oyo il fallait bamédia baexplikaka la population très bien journée il y a le 4 janvier il faut to célébrer yango na bamesse na balosambo mpona bato oyo bakufa eza mawa. Le 4 janvier ezalaki journée moko historique journée moko ezalaki na makambo oyo Kasavubu alingaki asala meeting na place Imika. Alors lokola alingaki asala meeting eye coïncider na match ya Mikado 20 club. Alors lokola 20 club apolaki ebandaki trouble kouta na stade ti balandi bango tina place Imika. Alors bato ba révolté basalaki bitumba partout baketi na Fogombele. Na Fogombele nde esika bato bazwaka masasi ya baportugais tozalaki na papa moko ya mundele azalaki kuna portugais abeta bato bamasasi bato bakufi. Alors na lero wana congolais a révoltaki mpenza na fond na ye yango wana journée ya lelo le 4 janvier bapesa yango lokola journée moko sacré na mboka na biso. Il faut tozalaka toujours commémorer journée ya le 4 janvier lokola fête munene ya martyr. Stade wana atonga stade place wana mpona pendaison ya bakimba veut dire lokola milimo ya bato kufelaki wana. Alors asali yango lokola symbole atie eloko wana esika wana lokola bacongolais bazalaki vraiment curieux ya koyeba eloko nini elekaki na place wana. Veut dire bakimba banani oyo balingaki babeta coup d'état na lero wana lokola bakangaki bango babomelaki bango wana. Veut dire biso moko batoza na ignorance ya koyeba bajour ya bamanifestation ya mboka na biso. Veut dire wana eza likambo moko ya pasi te mutu nyonso a revenir na raison que le 4 janvier ezalaki journée ya martyr pona première journée ya indépendance na biso na Congo. Plus de 300 députés nationaux basalaki bloc autour ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi mokolo ya lobi dimanche 3 janvier 2021.
ezalaki chapiteau ya cité de l'Union africaine nde ezalaki choisi pona koyamba nombre ya badepute nyonso oyo bayaki korépondre favorablement na appel ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona composition ya Union sacrée de la nation. Bazalaki au total 309 ba élus ya peuple oyo basanganaki dimanche oyo 3 janvier 2021 sur invitation ya chef de l'État. Na entrée na ye mokonzi ya mboka ayambamaki kitoko. Initiateur ya rencontre oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na maloba na ye a présentaki d'abord ba ve na ye ya nouvel an na assistance nyonso pe a expliquaki bango vision na ye ya union sacrée de la nation. Nous sommes à un tournant décisif de l'histoire de notre pays et cette histoire commence maintenant à s'écrire sur une autre page. Ma vision, elle est basée autour de l'homme congolais. Quand je dis l'homme, je n'exclus pas du tout les femmes, c'est l'homme avec grand H. On a beau crier aux envahisseurs, aux colonisateurs, aux impérialistes, à tout ce qu'on veut, mais nous devons reconnaître que ceux qui leur ouvrent la porte à cette prédation, à notre affaiblissement, c'est nous-mêmes. Le Congolais a perdu l'amour du Congolais et du Congo, sa patrie. Aujourd'hui, il y a quelqu'un à la tête de votre pays qui est prêt à vous écouter, qui croit en vous, qui croit en vos aptitudes. Pour na ba député ya FCC, oyo bandimaki ko adhérer na nouvelle gouvernance ya mboka, garant de la nation a rassuraki bango ke ba trahir te. Là, je m'adresse principalement à nos frères et sœurs, honorables députés venus du FCC. Je voulais vous dire, surtout à vous, ne vous sentez pas du tout gênés parce qu'on vous chante à longueur de journée que vous avez trahi. Ce n'est pas vrai. Au contraire, soyez fiers de vous parce que vos familles, vos électeurs sont fiers de vous. Vous les avez honorés. Vous n'avez trahi personne. Parce que vous n'avez pas transformé vos engagements politiques. Vous n'avez pas quitté un parti politique pour entrer dans un autre. Vous avez compris tout simplement où était le bon sens et l'intérêt de notre nation. Et vous y avez répondu. Tour à tour, ba députés nationaux, ba lekaki na tribune pour na confirmer loyauté na bango na autorité suprême ya mboka. Moto afongolaki masolo ezalaki bongo président ya bureau d'âge. Après ye, ba député ebele, ba défilaki, ba représentant ya ba parti pe ba regroupement politique ya ba tendance nyonso na suka. Président de la République a remercié qui ba intervenant nyonso pour na kolobaki. Naza convaincu que ensemble tokolonga ndenge alobaki. Il faut qu'on rappelle que rencontre oyo ezaya liboso na ba députés nationaux oyo désormais membres ya Union sacrée et salemi à quelques heures ya convocation ya session extraordinaire na Assemblée nationale. Kinshasa et l'équipe partout. Session extraordinaire dans l'Assemblée nationale, il y a République démocratique du Congo, et qui convoqué la date il y a le 5 janvier et le 3 février 2021. Annonce et salamaki mokolia dimanche 3 décembre na Gaël Boussa où yazali rapporteur ya bureau d'âge. Selon yé, parmi les matières oyo kozala traité durant session oyo, ezali bongo élection pe installation ya bureau définitif na Assemblée nationale. Poursuite ya pétition à charge ya moko ya ba membre ya bureau Mabunda ou ezalaki dessus P contrôle parlementaire. Pour un rappel, au cours ya session ya septembre, ba membre ya bureau Mabunda excepté Kester adjoint bazalaki dessus suite na pétition ou ezalaki initiée contre Bango. Par ailleurs, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a désigné qui Modeste Bahati-Lukwebo comme informateur pour identifier une nouvelle majorité parlementaire dans la chambre basse du Parlement pour la formation du nouveau gouvernement. Kinshasa, il est qui partout.
Front commun pour le Congo FCC na Mukuse na déclaration moko basala qui dimanche 3 janvier 2021 ba condamné désignation ya information oyo mokonzi ya mboka nomaki. Na déclaration moko oyo esalemaki mokolo ya dimanche 3 janvier 2021, Front commun pour le Congo FCC na Mukuse bazali ko accuser président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a créé crise moko artificielle pour na ko décréter fin ya coalition na pouvoir FCC cash. Pour la plateforme oyo cher ancien président de la République Joseph Kabila Kabange, brutale remise en cause oyo ya coalition majoritaire FCC cash et n'a un impact sur vie institutionnelle nationale de lors que identification ya majorité P ya opposition à l'Assemblée nationale oyo et salama conformément à l'article 26 P54 ya règlement intérieur Assemblée nationale na débit à législature oyo P pour na durée na yango mobimba et n'a un problème te attaque au IDPS à Longwe na coalition sauf que et cause à la mise en cause à défaut de l'élection générale anticipée. Yango kakande et que ça la kutuke et reconfigurer légalement dispensation Oyo. Par conséquent, FCC azali ko condamné désignation unilatérale ya informateur na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour na ko identifier une nouvelle majorité na l'Assemblée nationale. Oyo selon bango existaka déjà depuis début ya législature Oyo zali en cours. FCC a condamné en conséquence désignation unilatérale, il y a président de la République, il y a informateur où ils chargé à identifier majorité parlementaire où ils existé déjà depuis la banda législature Oyo. Puis sous l'absence il y a destitution, il y a démission, il y a premier ministre en exercice, il y a une nouvelle élection législative. Ils ont conditionné likambo yango na article nango 78 alinéa 2 ya constitution ndenge tokoyi kotanga na déclaration yango. Na yango bazali ko promettre que bako s'opposer na oyo bango bazali ko qualifier dérive totalitaire li susu na ba incitation à la haine ethnique. FCC a ko s'opposer de toute force na dérive totalitaire oyo pe na ba incitation à la haine sur base ya ba appartenance ethnique pe politique. Bazali ko engagé ba congolais nyonso ya ko permettre likambo oyo esalema te po ezali pona bango recul moko démocratique. Pona bango ezali une façon ya ko conjuguer lisusu autocratie na makasi au détriment ya force ya droit ndenge même document oyo ezali ko renseigner. En revanche, plateforme ya Joseph Kabila Kabange balobi bazali disposé ya ko associer na ba initiative nyonso oyo ezali ko viser ko consolider jeune démocratie oyo notamment à travers révisitation ya arsenal légal pour na ko renforcer entre autres indépendance et impartialité ya justice de même que ba mesure ya transparence na processus électoral pe dépolitisation ya administration territoriale. FCC azali ko saluer mémoire ya ba congolais pe ba compatriotes nyonso oyo ba kufi na 2020 par rapport ya pandémie ya COVID-19 pe lisusu na insécurité ya partie est ya mboka bazali pe ko garder pensée moko pieuse pona ba soldats nyonso oyo ba kwei na nzela ya bitumba. Kinshasa et l'équipe partout. Jimmy Mukendi le coach a décidé à pour atteindre l'objectif na bino ya 2021 puis a profité pour présenter ba venae na ba abonné na nyonso ya chaîne Jimmy Mukendi le coach bolanda yango très attentivement. Bonne année à vous tous, juste deux astuces qui peuvent vous aider à bien évoluer en cette année 2021, c'est-à-dire cette année 2021 qui commence. Il est vrai que en 2020, il y avait beaucoup de contraintes liées qui n'ont peut-être pas permis à ce que vous puissiez évoluer dans votre business ou atteindre vos objectifs. Mais aujourd'hui, en 2021, il est possible, l'espoir est permis. Et aujourd'hui, je vais donner juste des astuces. Essaye d'écrire tes objectifs sur papier ou sur ton téléphone et prends ces objectifs en photo. Et cette photo, tu le mets sur fond de ton écran. Chaque matin que tu te réveilles, tu lis tes objectifs et tu travailles en fonction de ces objectifs. Et alors, chaque jour, chaque heure, quand tu travailles, petit à petit, ton travail doit t'amener à ce que tu puisses atteindre ces grands objectifs. Et les objectifs, les victoires des jours, les victoires de semaine, les victoires de mois et les victoires, je ne sais pas moi,
de 6 mois peuvent vous amener à une victoire d'une année. Et c'est maintenant qu'il faut travailler pour que quand nous allons faire le bilan de l'année 2021, vous puissiez vous dire que j'ai atteint mes objectifs et j'ai réussi à ce que je faisais. Je vous souhaite toutes les bonnes chances. Passez une très bonne année 2021. C'était moi, Jimmy Mukendi, le coach, votre frère. Allez, à plus. Betesco associé à la population a Télébio na marché 3 produits à qualité supérieure. Flocon café Natenoki. Beltesco musungi ya mboka frappe encore kaka ndenge amesana kosalela bino ba produit ya qualité supérieure. Bientôt bozozwa 3 produits oyo na kombo ya Noki, c'est-à-dire mbangu rapide oyo peto loranki kongo swalou tunanga nini yango ndeko 3 en 1 flocon oyo ezali déjà na miliki pe sucre. Donc yo okotia kaka mai ya moto o mélanger au lieu ezana goût ya danger, ezana minéraux, protéines, calcium pe fibres alimentaires. Organiser sili ten li sous 3 années ya café yepe aza déjà na café sucre pe crème saumon ya suka Noki 3 années oyo tobengaka na Kinshasa awa ti yepe lisusu ndenge moko déjà aza na te sucre pe crème okosala yango ndenge nini zwa explication o déverser yango na tasse na yo café pe sachet na biso oyo eza sachet ya 20 grammes o déverser yango pe na kati ya tasse na yo Noki flocon pe eza Noki flocon 3 en 1 na 3 en 1 oyo tozoloba 3 en 1 eza nini na kati ya sachet oyo ya 90 grammes toza na flocon toza na miliki pe toza na sukali. Donc yo musala na yo kosala juste ya kotanga notice na yo eza na kati wana alobi ke il faut qu'on mélanger sachet oyo ba biloko nyonso eza na kati ya sachet oyo na mai oyo eza kotoka ya 150 ml. Et puis obandi ko bouger mélange na yo wana pendant au moins 3 minutes ti mélange nyonso ekokoma makasi et puis olie yango. En tout cas, Betesco, vraiment musungi ya mboka moko te na terrain Kinshasa et l'équipe partout. Tolingi toyeba soki eza nango normal mwasi en cas ya manque kende kosenga ex na aide financière reportage ya Peggy Lunga. Basi misusu bazalaka na comportement oyo ata deja akabwana mobali kala mais soki azangi mbongo akokende kosenga epa mobali oyo deja akabwana naye ata aza deja na mobali mususu na yango tokitaki na terrain pona kotuna soki eza normal na mwasi asenga aide epa ex na yo bakabwana deja kala. Eza propreté mobali na yo oyo uza na ye quelque soit ba difficulté ok pas ex na bokabwana na ye ok singe moi aide moko boye eza propreté zo kokitsa dignité na ya mobali na yo boza na ye mwasi oyo akokesenga aide pas ex na ye sika za na eloko moko bosana azoke landela po eza propreté mutu bokabwana ke singa difficulté ok singa quelque chose pa na ye zo kitsa dignité mobali na yo batolingo na opesa ba fille wana eza propreté. Et sa propreté pour valer à mobile nozo qui sango batika jamais oza na mobile na yo que singa aide pas ex na yo ozo qui tsa dinta mobile no sa propreté de ba fiana o ba sala ngo batika et sa propreté batika ngo batika osala makambo wana on a quelque chose pas ex neza ba cinéma mabe mobile ko zango tout comme pas ko zanga donc on azangi c'est que supporter na ko zanga na ye c'est pas zanga ngo bo sepela no mais soko ndako zanga comme ko senga da libanda eza ninga mabe déjà. Ah, ils ont des amis mabi. Toi, tu lignes, mobile ligne pour la passe, ligne pour la bisengo. Dans moi, sur un ligne qui, sur mobile, ça a difficulté. C'est un libana, autrement dit qu'il y a ça vraiment mabi. Donc, on va à un hôtel, il faut supporter, banzala supporter, va passer. Après tout, on a fidélité, la même zamba qu'on s'en a qui est bonjour. Yo mo triche, mo zala libana, mo senga libana, o sa mabi. Voilà, o sa la pena mabi.
donc botika to senga mbala zangi ko senga pa mo mbala nakala o sala pena mabe donc botika boza fidélité na bolingo troisième personne za kateta bolinga déjà bozaki deux personnes c'est qui botika ka mbali oui eza pena bongo ceux qui moi si okomba ko senga da libanda ali mbali monta pesa na facilité de là kabelo bi paza na poso pe sur pesa yi donc déjà attends de bo bimane déjà c'est ko koti mabe de ndako libala le bilo be mona ke na zem na kata ndako libala mo bomi fo na bino ça ça veut dire que o senga libanda eza mabe ceux qui mbala za on se pas zangi supporter kaka c'est normal te pour nous a beton to lingana ka pour les meilleurs pour les purs mais ça te que o lingana mobali pour azangi lelo ke ko senga mobali mombo bosila na kala ezate ke mobali oyo bosila na ye oke ko senga lisumbongo ezakati pour na okita grandeur à mobali na yo mobali na ta zangi faut tomber la grandeur ni ko okita niveau na été wana za kwande sokomo saboter mobali na yo na mobali wana bosila na ye azwa mobali na valeur ti donc baso basala bongo batika po azo mikitisa moi si basala yo po ozana lokumu mais so mo sama mabongo eza le kwande to za na valeur ti donc faut batika mama wana basala kawana ba supporter pas na bisengo faut pas dans longo temps mukie ya longo te belete donc supporter pas sa mobali le lobi mobali na ye alors que liboso a pambwama a robongane na ba vie eza bongo. Bon, quelque part, ils ont déjà ma bé. D'autre part, ils ont la parce qu'ils ont des relations sous déjà bon ça n'a beau créer déjà relation morale bien. C'est possible, mais mille les a comme pour un nini. Aujourd'hui, ils me semblent nous comme ça, c'est incapable. Et puis, ex wana qui peut profiter de la faiblesse wana pour que azongelo li sous beaucoup moi bolingo ya cessé. Donc ils ont vraiment quitté côté. Pour na nini cause ba faiblesse ndako na yo to ba problème ndako na yo comme mango pa ex wana o déjà bokabwani so c'est déjà bokabwani na mutu makamba ndako no ko bimsango susu libanda te même voir même pas camarade no ba ko yeba kango te en tout cas batika parce que mobali wa yejo ko découvrir ngo en supportant oté a occuper ko tika e a ko bebisa foyer na ye pona ko landa ex moko boy. Eza normalité pour ceux qui osent que senga mbo pa ers na yo eza ko okita mbai na yo ers na yo ozo mbai na valeur te mbai na yo ozana ye eza ko ozo kita yi okenda ko senga ers na yo mbongo ozo kita mbai na yo ceux qui déjà olingo de olinga ki mbai na yo bongo na ba passe na bisengo ifalo fa na mbai na ndenge ko senga bongo mbali wana ers na yo opeso mbongo pamba te akoluka découvrir yo tant kina ko senga mfusa bosana ke loko poso ko senga loko ye pa ko senga loko. Tant ok c'est un bon fan quelque part bon mais moi j'ai accourir pour simba est comme on simba até ils a ma bé accourir pour senga opé le hello mo bolo quoi déjà aibi point faible na yo accourir pour salo buzoba pour aibi point faible na yo na pesi concerne ma fille o ba sala bongo na ba ex na ba o ba sala na buzoba na pesi ba conseil ba sala ngote ils a ma bé so mba inoza lo te faut faire un ka bongo. Eso basala ka bongo tiko sa bongo ezaki ndumba na kilokoso. Eza mabete ko senga ex na yo mbongo kasi zo dépendre na ex oyo zo senga aide soki aza na makanisi ya mabete pe eza na ba danger mingi ndeti okoki ko perdre relation na yo actuelle donc bandeko basi eza prudent te ko senga ex na yo mbongo ya malamu ezali soki mobali na yo aza mpiaka yeba kozala patiente. Kinshasa il est qui partout. Na cadre ya Lina Foot Vodacom Ligue 1, Lupopo a gagné Simba Sport ya Kolwezi 2-1. Na cadre ya Vodacom Ligue 1, Saint-Eloi Lupopo oyo ya Lubumbashi na Okatanga basimposaki na score ya 2-1 mokolo ya dimanche 3 janvier 2021 devant Association Sportive Simba na stade Dominique Diour ya Kolwezi na Lualaba. Ezali bongo bakamikazi ya AS Simba nde bazalaki bato ya liboso ya kofungola score na nzela ya ndinga mbote na 10e minute. Lupopo ayaki ko égaliser na 20e minute après soit na 30e minute de jeu grâce na Junior Mouta. Na retour ya vestiaire, ba poulain ya Berlin Maku bayaki ko appuyer na accélérateur pe bayaki ko alourdir marque na bango na truchement ya Arsène Pongo oyo a propulsé au fond ya filet ballon oyo ezalaki relâché na portée adverse na 69e minute. Saint-Eloi Lupopo azali ko totaliser sikoyo 29 points.
P azali classé na 3e place ya Vodacom Ligue 1 grâce na victoire na ye ya Lobby. Côté ya As Simba, il azali ko compter 9 points. P azali classé 14e na classement ya championnat national Kinshasa et l'équipe partout. Qui est belé au rendez-vous pour na magazine Kinshasa na biso. Ce qui bosse pela qui na édition moko na lelo tika topesa. Merci l'équipe rédactionnelle na biso mobimba ya Kandi. Peggy Lunga papa social azala qui na sima ya caméra, Nathan Siata na réalisation, puis na coordination ya Jimmy Mokedi. Kaka ndenge to ebisa kabine motikala toujours scotché branché na chaîne YouTube Kinshasa na biso. Kinshasa et l'équipe partout. Magazine, Kinshasa na biso. Réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banaki no.